Soki ayaki na posa azwa base nde tobandi otake biso nyonso mpo namonaki mama Gabi tumba tumba da atumbaki atumbi namoni mama na nga Kalunga atumbi ye namonaki ya Lifa Fally Masoko mpe alobeli ye namonaki Dacosta mpe arepondaki ye namonaki vila nga Christian Shoga dikando mwana Kin loba loba vila Christian Shoga dikando mwana Kin atumbi te mais alobi ba vérité na bato ozalaka nao na mpe nanga papa nanga mpe ashaka kongo na ndenge mabe te papa nanga ashaka kongo na ngai yeba ozalaka musicien ozalaka comédien ozalaka porte parole ozalaka journaliste s'il te plaît na ndenge mabe te totuna question oyo nanga nayeba mpe mosala nao bongana namoni na ngai te place moko oye opesi idée osali non totuna tomoni ye mambuya alobi ndenge ayo nasalela yango te ngai nano nabali te na maboko na ngai nano nabali te mais na jeune garçon soki naza na mwasi te seki nakokosa seki naza na mwasi nandimaki naza na mwasi po bientôt mpe fona bala po nakokoma na age ya kobala age ya kobala ezalaka 35 ans jusqu'à 25 ans nga dela ba 30 quelque si fona bala so tobi tondoki mpe na voie normale bato tobenga bamikolo baya na biso baoni babetisaka trop so otali kona nyonso akenda poto oyo mwasi asalaka effort akoma na poto nani azalaka na mwasi na ndako moko ah Mike la Duchesse mambo azoluka oh frère na nga Mike la Duchesse nayebi te ozalaki na kanda oswanaki na mare na combo bien yaya ozalaka na parle bapesaki okanda na flex bilobele na tv ende nga mpe napesa exemple nde moto nga nakelinga mare Gabriel fana banda liboma franchement fana banda liboma ah mare na nga natala na tv na banda na respect sa maman je t'aime pourquoi. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous nous suivez, vous captez votre émission Liboula Bastar, Liboula Bastar, c'est bel bien moi votre humble chroniqueur au nom de Aigle de la presse. Nabi ke bopesaka batoi na bino bozalaka toujours 7 ans bomona Aigle de la presse na ba TV na bino précisément na chaîne na ngai, na chaîne na biso to na chaîne na ngai mpo na travailler awa na Congo Source TV donc eh, nayebi ke bose posa ba question bolobi su oh, mais Aigle de la presse tomoni na TV oyo ayakaka ayakaka ye moko te. Donc Aigle de la presse ayaka toujours na invité. Mais souvent ça ba ba, ba analyse na ye moko mais souvent mpe ayambaka mingi mingi ba artiste comédien to ba musicien. Donc lelo su Aigle de la presse ayebi no su moko ya ba comédien. Donc tokobeta actualité oyo ezotambola, actualité oyo esilaka te na actualité oyo ebakisami. Donc tokobeta actualité oyo ezali concernant ba propos ya Mike la Duchesse. Tokobeta su mama solo concernant Chaka Kongo na président Masumu Badamelar nde balobi ezopesa bulu yeke matanga mama Chaka ti sikoyo euh, baoyeba suite nango te. Naza na Rosili Biberon et je tiens à saluer ou à remercier mon patron Jires Mboni depuis États-Unis d'Amérique, précisément à Dallas Moteur, mais maman Karine euh, Mboni, mère double. Et pourquoi pas aussi na couple oyo Nzamba et Bango, Nzambe nde moto asuda bango, Thierry Ngimbi et Sarah Kateko. Et pourquoi pas aussi à notre manager euh, Trésor euh, Batanga depuis Texas na Dallas, na moni susu, mon tonton Pichou Massoum de Paris, parisien moko asololaka bien Paris, parisien moko avec charisme. Et pourquoi pas aussi à le boss de boss, le patron de patron, le patron de leur patron. De Jean Osimao, mokonzi ya bilamba, elamba na elamba yoji, pièce contre pièce. Nzo ya afokisaka elamba te mais elamba nde efokisaka na nzoto na ye. Hollandais moko capable wana moni pe nitu kitalatala Luanda. Voilà naza na invité na nasi déjà ingénieur apanzi ye. Boloba mais aigle toyamba ye déjà ti. Kasi na esala bino ti. Donc na yambi ye mbala liboso te mais tobanda koyambaka ye. Bonjour Rosili Biberon. Oui, bonjour Aigle de la presse. Ouais, Rosili Biberon, bonne santé. Oui, santé là très bien Angola Nzambe, pe bonjour bandeko nyonso bazali bokolanda ngai, pe bonsoir bandeko bazali bokolanda na chaîne oyo oza chaîne na biso. Boss na biso nde aza awa asola na biso, ba chaîne na biso. Jires Mboni, patron, sola biso ya chaîne na biso, totiaka ba film ah ya bien, totiaka ba gag ah ya bien. Et ça peut bien ba fanatique ya chaîne na biso, bo s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso oyo. Eza ba conseil ya bien, eza ba émission kitoko nde babi, ya libula ba star, Libula ba star émission. Libula ba star. Bon, aigle yambaka tous les invités, yambaka ba musiciens, ba comédiens, ba joueurs, yaza partout, ya kota partout. Si. Même moral aigle de la presse. Vraiment Rosili Biberon, nasengi yo merci parce que toye ozwa yo en pied levé ozo tourner na émission ya et ba ba gag plutôt ba gag to tourner nini tournage tournage ba gag ya président na ngai Maswaku, mauvais na Fally ngai Maswaku. Fally Maswaku toza na ya Lori toza bato ebele toza ba chinois toza ba Sedi Bombo Malampada toza na ba champagne toza na ba euh, Célèbre Yezi Pukizengi, toza na ba bato baza baye tellement ebele, toza na balipungupungu, bato baza baye tellement ebele, toza na tournage awa. Vraiment, Rossy Biberon, na ngai tobeta mwa eloko oyo parce que tomonaki aîné na bino, nakobenga aîné te, mais grand frère na bino oyo abandi théâtre na 97, si je me trompe pas, 97. Grand frère nanga nani? Grand frère nanga nani? Mike la Duchesse. Te, aza grand frère nanga te, aza collègue nanga, tosolaka bien, aza grand frère nanga te. Bon, aza collègue na, mais siko ancienneté mpe kontaka, aza théâtre kala. Nga bani théâtre na église, bani théâtre mpe na mwa moke na église na ekodi. Taka nga na ye liste boye, fondation na 2009, ozonga su na 2009, nazalaka su ndeni so banda 2009 nayaka liste mpo ntango banda na baéglise, na baécole, nazalaka su ndeni se na banda théâtre kala. Nga banda théâtre to na botami. Collègue na yo. Collègue na nga, frère. Masa na yo mpe. Mike la Duchesse, nasepelaka na ye, mais nayebi te toswani mpo na base de quoi. Makambo na ye nyonso asalanga jie mo kaka. Donc tomonaki alobaki, atenaki bapropos moko epai ya Frank Stemal que non, il paraît bino bacomédien mingi bozalaka bino bamoins sérieux, surtout bozalaka paniqué. Okozala na mwasi na yo oyo onyokwami na ye na palais, mais ozwi panique mpa mwasi moko apota ntina yango 20 dollars, 30, 30 euros ou 50 euros, okomi kose donner kuna. En plus bozala na vie ya basi ebele ebele. Est ce que Rossy Biberon mpe aza parmi babiloko oyo Mike Lagere alobaki? Wana alobi selon ye. Makambo oyo alobi yango, ye asalelaka biso te. Ah bon? Makambo oyo alobi yango, ye mo asalelaka. Soki obiki yango, opesa mutu reproche ete fo leka na télé, opesa mutu reproche fana na TV te. Naloba nini? Oluka ye moni nde Mike la Duchesse, frère na nga, collègue na nga. Mambo oyo alobi, ndenge ayo nasalela yango te. Nga ndo nabali te, na maboko na nga ndo nabali te, mais na jeune garçon, so ndiki naza na mwasi te, seki nakokosa, seki naza na mwasi. Nandimaki naza na mwasi po bientôt mpe fo nabala, po nakokoma na age ya kobala. Age ya kobala ezalaka 35 ans jusqu'à 25 ans. Nga dela ngomi ba 30 quelque, si fo nabala. So tobi tondoki mpe na voie normale, bato tobenga bamikolo baya na biso, bango nde babétisaka trop. So otali kona nyonso akenda poto, oyo mwasi asalaka effort akóma na poto, nani azalaka na mwasi na ndako moko? Mike la Duchesse mpe na mwasi te. Kasi nabi so tonde mpe na vrai di mwasi nini abengisa comédien na poto, bakóma nini na poto, bakuta na fanda na ndako mwana mwasi wana. So te, banso babeba, babomanaka mabala. So tuna babomana mabala po ani to mwasi ando uta poto, ando ya kini, ah, ozalaka ye mabe te ti yo okóma na poto, okomoni moni mabe. Se biso nyonso toka moins ye alobi bongo, mais bao mpe babebisaka mpa na biso. Pourquoi toyoki poto mwasi mwasi ayebe fa okomi na miki, yo bebisa vers ye? Est ce que ntango ebebisa vers ye, bango batiaka biso en général, mwasi wana, bacamarade ne, bandeko ne, bapetit sœur ne, bapetit bapetit, est ce que bazala mposa balinga comédien? Te, déjà bazala na dégoût na acte wana bato basalaka. Omoi te, ezaka mabe. Tolinga maloba mabe te na TV mpo tosusa bato mitema. Ye nde mambo ye alobaki, nga nazwi yango ntango alanda te. Naza bato aka na poto, bafanatike nanga, bandeko nanga basi batindelaka mission wana, mais ce que na regrette mpo ye mo aza comédien. Ntango abi toza moins sérieux, amitie mpe na kati ti ya milongo te mpe aza comédien. Atiobiki aza moins sérieux, atie misusu na kati, parce que bisanga nde mutu lokola ya loyer abala paka loyer na alliance na mosaka, abala mwasi parce que aza moins sérieux. Bon, mpona velori mpena, nga nalanda deya baémission na ye, velori mpena aka sérieux. Ntango obi bongo, nakopesa exemple soki na bala mama Kalunga, bala na mobali, baka moins sérieux kala, baka moins sérieux. Même pas. Nani so abala ota théâtre? Nakopesa exemple so nani? Président Vidonné, président Charlie Vidonné ato bala, alaka moins sérieux na mwasi na ye. Non, mpona président Fiston Saïs aka na mwasi na ndako nyonso. Ayebi mwasi ya président Saïs, babwakaki na batv, ayembaka ye, aza moins sérieux na mwasi na ye. Se biso bamoselaka biso mo bajeune, toza na vie ya pressé, toza na vie ya koenvier. Awa mposo okoma okende poto, oza mposo osomba mutu, mposo ata basket bien, jina bien, kozala pressé, toza na 10 basi, 5 basi, non, eza na mwasi moko. Donc Rossy Biberon, soki nalandi bien, conseil Rossy Biberon apesi mpa na ye moko, moto atenaki bapropos wana, c'est que biso tu toza bamoins sérieux, parce que mpe mwasi abengisaka na poto na ye te, obali mwasi no mosusu. Soki oza boye moins sérieux, ofinga oyo, ocritiquer baningaki ba moins. Mais ce que bopesa ye ta chance, parce que nga namoni na sens que asalango mpona aluka azonga ata na actualité, bolobelaka lobelaka ye, parce que asila. Ok, so ayaki na poste azwa base nde tobandi otake biso nyonso, mpo namonaki mama Gabi tumba tumba da atumbaki. Atumbi. Namoni mama nanga Kalunga atumbi ye, namonaki ya Lifa Fali Masoko mpe alobeli ye, namonaki Dacosta mpe arépondaki ye. Namonaki vila nga Christian Shoga dikando mwana kin. Loba loba. Vila Christian Shoga dikando mwana kin atumbi te mais alobi ba vérité. Po biso zolo to baji dosa théâtre to to reconnaissant. Totala Christian Shoga na TV papa Ngwasa. Nde bato balobaki totala héritier na maison mais moi moi mokiaka na maison nde biso totala ba Christian Shoga na TV papa Ngwasa. Tozala reconnaissant na bango. Nakoya te lokola nakomi bibero nakomi na car moi jean moi basket propre nano boya vie nanga. Non aza vie nanga. Ata tokela bandemo azalaka grand po natale na tv ata papa ngwase wa kotaba ya Christian Shoga. Ya Christian Shoga. Nazwi chose à jouer na esalanga ba fier moko na motema nazwi chose à jouer na mama Charlotte esalanga mpasi. Nga linga na jouer bato na tala na ba TV nde ba mama Kalunga, ba mama Top, ba mère nanga Bellevue. Mama Moseka. Mama Moseka nde toza mama Moseka. Ah, oui, namona boto. Esalanga mwa kitoko, mwa kibongo. Na jouer na tableau mona papa Lori. Moi info fali papa papa Lori pe abengi bibero boni esalaka bien yango wana mosala na biso. Ba flair nango ebota. Vraiment, mwana nde. Merci beaucoup. Peut être na TV aigle to lobaka ba bêtise, nde to ba bêtise, ba connaissance za poto pe ba batala ba émission. Ba ba on dirait ba abebisa bino ba relation ça le savoir. Abe bande CV, abe bande CV. Ola masanga abe bisa CV. Donc ye moko amibebisa CV na ye to. Yanga merci ka ponza nzambe asenga nzambe apesa nga mwasi motema malamu. Po comprendre nga na facilité. Oyo akolinga na motema, na alinga nga biberon te, malinga nga nde Rosili Bula Mayema. Po kuna na Rosili Bula Mayema. Oyo akolinga nga, alinga nga te biberon. Malinga nde Rosili. Pourquoi alinga alinga ka Rossi biberon et Rossi plutôt pourquoi boyaka biberon? Biberon aza moins sérieux. Oza prénom ya scène. Na scène tozwaka nyonso tosupporta yango. Mais na Rossi naza na vie nanga privé. Ah, ok, ok. Aza différent, na deux personnes différentes. Rossi a lancé message ba ba momi ya poto ba mère ya poto. Te momi te yanga da yanga da azalaka na lancé te ba momi te nga da yanga na ye. Na ba na ye ba na ne ba mabe te nga azalaka na ye. Ah. Ata be émission nga da azalaka na ye. Ana poto to ana kinya. Te on se nzambe nde moto ayebi me naka da. To bino ozalaka bolinga bolingi ba ba sa poto to. Décor to bala to kanga lupongo mwasa kinit décor elunga la succès décor elunga décor elunga. Atubala mwasa kinit. Si décor elunga atubala mwasa kinit. Mwasa nanga frère nanga Roger Kala la joie na groupe Simba leka pa Belgique atubala mwasa kinit. Te te kaka foto bala basi ya poto bemisa kini te so okutana mwasi ya malamu ya motema malamu a comprendre na fati nde bina filet abi okutana na moto oyo azolinga yo eza grâce okutana mwasi azolinga yo azo comprendre eza grâce c'est fo na bala ye eza normal eza teka mwasi aza na poto so azalaka mabe lokola azalaka na poto fo nalingi kaka na mabe na ye te soki nazwi mwasi moko aza na kino azalaka ndeko na ngai kino azalaka na kini ngai mpe nazalaka kini kino toli te soki tokutani na ba vrai bolingo yango wana tosala tosala ba vrai bolingo tobala te lelo polo tokabwana te babala mpona une fois soki tobala lelo eza mpona vie na biso mobimba tobalala lisusu te nga kobala te naye na bali après na après 5 ans 2 ans na bali lisusu non ebebisaka mpe CV sisi nde mama na nga aza chrétien mama na nga asambelaka makasi nga mpe na famille ya chrétien nga mona ndoi na nga azalaka pasteur nakolinga te nasala babétise moko elo na bali lobiso na bali non fo nasala une fois en fait Rosili Biberon oui loba nasala mwasi na nga miyeba oyo eza mpa na nga nga mpe nayeba oyo naza mpa na yo biyokela bato ebombo matoi te bimonela bato esuso motema te oyo nga na solo na telefone yango nde eza vérité. Ok, Rosili Biberon apesi message ba mère ya poto. Rosili Biberon ata wana toyebi Romeo omona façon elobeli on dirait mère hein. Ah kadea bapanzi wana comprendre que Rosili Biberon mambo oyo Mike alobaki eza ye te. Mais est-ce que okozala pena sincère pe oloba pe vérité na baboyi na biso baolanda biso na Congo Source TV. Eloko moko Mike la Duchesse alobaki ke ba comédien eza kaka na sens oyo natunaka question mais alobi mingi mingi boza Sodome et Gomorrhe par rapport à quoi? Bosaka Sodome et Gomorrhe par rapport à quoi? Bolinganaka bino na bino bimaka neti ba mama otangi ba mama moseka obimi na ye po nini tournage ba mama ba mama par exemple natie ba mama oyo ba mama Kalunga ba mama Top abi surtout mingi bino ba jeune ya lelo bozoya bozobanga makambo te bobebisa théâtre. Ah Mike la Duchesse mambo azoluka oh frère na nga Mike la Duchesse nayebi te ya ozalaki na kanda oswanaki na mère na tshombo bien yaya ozalaka na parle bapesaki okanda na flex bilobele na TV ende nga mpe napesa exemple nde moto nga nakelinga mère Gabriel fana banda liboma franchement fana banda liboma ah mère na nga natala na TV na banda na respect sa maman je t'aime pourquoi c'est fana masanga te ata bike tokoma kwa Donald Trump na Macron Macron abala so madame na mais madame ne fa proposer nga parce que ma mère azotala bongo mama top moto aza ndenge naza moto aza genre nalingelaka mibali moto aza genre nalingelaka basi ye ndenge siko na monde etete na mwasi moko te nalinga or ndenge je t'aime. Ete mpo na baza mabe te, baza babasi kitoko, baza ebele na théâtre. Eza mwasi moko ya théâtre nga bandi je t'aime aza te. Si nga aza sincère, mwasi moko ya théâtre nga bandi je t'aime aza te. Na mpe mwasi moko ya théâtre nga nalinga aza te. Napesa yango respect taki basere na nga, ya bacollègue, bacollègue na nga. Ende nga nasepela mingi na sere na nga Sara Masiala. Ah, Sara Masiala. Naswaka nini, nabiki ya Eder, petit frère Eder, tozalaka na bango aire nyonso. Naswaka na Cardozo très bien, nasolaka na Natacha Bola très bien, naswaka na Mylène très bien, naswaka na Dona très bien, naswaka na Princesse Ilu, Princesse Ilu très bien, naswaka na mama so Karine Yamado très bien, naswaka na mère na ngai Mao Givi TV, ma sœur privée. Karine Yamado, nayebi te so olanda mwa baactualité moko to bamamo eleki auti ofinga mama Via, mais okosola na bien, okozala ata na mwa elo mwa baloba ni conseil moko. Soki Karine Yamado afingi mama Via, ngai echoquer nga. Afingaki mpena, aloba babiloko moko donc oyo akoki même pas koloba na mama Via. Nde Karine Yamado so afingi mama Via, echoquer nga, mpo mama Via aza nde mama na ye na théâtre. Batala mama Via, basenga mpe un jour ajoue na mama Via sur tableau moko, esala mpe nsu bafair play. Soki afingi mama Via na ndenge mabe te, take sere na nga nasengo, soki na kanda, kende kosenga mama Via pardon. Totiaki orgueil te, totia lofundu te, tomikomisa baki star te, mais etaki nga frère na yo, pardon elibéraka motu nyonso na façon tout. Namoni Mike Ladisha asengi pardon na bato, alimbisi ye. Olimbisi ye? Te, omoni te, abiki ezalaki kanda, kanda adébordé, bamona ye alobi ba n'importe quoi, mais quoi, abi pardon, tolimbisi ye, po pardon elibéraka motu. Soki asengi pardon, olimbisi te, so yo nde mpena yo nde moto olimbisi, po bato ebele baba olimbisi te. Bato olimbisi na biso ya frère na biso, abiki toza calamité. Mpe kaka oyo olobi, abi nga na olimbisa ye. Abiki abiki aosala conférence, abengisi bajournaliste, bacomédien, aosenga pardon en public. Parce que totala moto abi bongo, areconnaître mabe na ye, tolimbisi te, pourquoi? Bamama so Gabriel, bamama Kalunga, aza leki na bino, ndeko na bino. Soki adébordaki, asengi pardon, tolimbisa, tozala biso même moral. Tozalaka na programme matanga mama Chako. Surtout yango wana mpena nde makambo balobi nga naseka na ngao. Chaka Congo na président Masumu de Brende badamelare ya mama Chako. Chaka Congo na président Masumu bango basola mpona mama ntango basola te. Franchement basola te. Président Masumu azalaka président na biso bacomédien nyonso, te azalaka président na biso. Matanga bacomédien nyonso, moto azalaka limo 1 ya kozwa décision ya président Masumu. Totika bablague, totika osala. Toza baplateforme ebele, toza na bomoko, toza bapakasuko, toza na baplateforme ebele, mais biso nyonso ezalaka na biso nyonso, moto adéfendre na biso kaka président Masumu. Totika biloko nyonso okende. Soki komona problème, esengi mama justice, mama ndenge ezalaka, bato mibale na président Elombe, na président Masumu, na président Bodo. Totika bablague wana. Totoki premier jour na morgue to mpo ebembe ebima na HJ, tokenda kuna, tomona président Masumu, président Elombe, président Bodo, président Esobe. Siko ye azalaki web, azalaka nani na ndako ete? Kongo nanga mpe natuna natuna yango mpena mpona vie na ye, nayebaka te. Nga mpe ti lelo obala phénomène, ezaka musicien to comédien? Comédien, ezaka journaliste. Nga mpe navo dire vechaka Kongo, s'il te plaît. Moi mpe vechaka Kongo aza baja mona na mpe la poto na lobaloba trop. Boketu. Ya combattant bacomédien. Nayeba te yo ozalaka so motu nakufa yo nini, mais so nabela na hôpital, namona jamais osala dimanche olanda mbongo na hôtel de ville, na hôtel de ville, bato aluki bambongo ntango andobela bacotisation, omonani te. Président biso ya na président Masumu. Te, Masumu te. Faci Beton. Ya Nimos na HG, aluka 15 000 $ mpona hôpital, ongo ake traitement na mboka mosusu. Tilo 15 000 $ ebimi, abimi hôpital, aza na ndako ne. Bowelaka bowelaka mbongo ya moto aza akufi. Siko bo président, botie mpe botala na oka na ye ti toloba tolobaka so moto akufi. Mais ye alobaki azalaka ndenge porte parole na bino, babi so na cas danger. Porte parole na biso akisa danger nano azobela abela, président ye Nimos abela. Mais ye so daye. Po so daye, mbongo no moto alanda te, po famille bayebaki mbongo ebimi combien te. Babika yo moto okota babiro oke monte même, c'est-à-dire so yo oza en vie, so okoti na biro, nga mpe na alanda kwekena kitala tobima anga mpe na bimi. Sikoyo totika bablague yango na bato. Tozalaka nao mpe nanga papa nanga mpe Ashaka Kongo na ndenge mabe te. Papa nanga Ashaka Kongo na ngai, yeba ozalaka musicien, ozalaka comédien, ozalaka porte parole, ozalaka journaliste, s'il te plaît. Na ndenge mabe te, totuna question oyo nanga nayeba mpe mosala nao. Bon, nga na namoni na ngai te place moko oye opesi idée osali. Non, totuna, tomoni ye. Tomoni ye te. Otika blague osala biso, bomino nde kofingisa biso eka bino. Ah, Nzambe na ngai, namoni artiste akotana otombokeli yango azalaka nani? Nani nani? Naka musicien, comédien, toujours soki babe jour abukani ayesi. Mbongo oyo kotana abukanaka te. Aka musicien babe jour mosu d'ailleurs olandi artiste danger, jour baza artiste danger pe keba pe tika mbongo pe tika bango. Eza bacomédien, bakunda mare na bango na honneur na matanga pulu. Tomoni mpe soyaka totelema matanga pulu eleka na voie normal, tokunda pulu na honneur. Ozala te somo soko yo polo ozala yo nani? Ah ve ya bablague, franchement bablague. Mais sikoyo programme ya matanga ya Mama Shako, lelo te, elobi te? Programme exact eza programme fixe. Matanga ebima lobi na 8 heures, lobi na 8 heures. Ebima nyonso esalema parti wana na ezala kuma pita apo koma Kinoise. Matanga eza wana, ebima lobi. Pare na okaki fo ezala na cinquantenaire mpo bozala teme ebele nini. Nde balobaki bapesa espace, bato babiki ezala kuna, tolela mpo toyemba mo Victoire, Victoire eki cimetière. Mais babi totala tokona mpe est ce que tolongo esu kuna na Kinoise na Gombe tosu cinquantenaire, cinquantenaire sur Victoire, Victoire eki cimetière. Batemps wana nyonso, en plus bacimetière mpe ekoma misika misika, baembouteillage. Totala mpe, totala mpe ngonga na tanko, totala mpe ngonga na temps ebimi nango na morgue yana. So abengi to oliko otika fleur te mpe mwasi akoala mokana ye te. So otiki mpe fleur. Mais Chaka Kongo akotika fleur, babongisaki kobangela bo. Ayo tika nde kaka yango mpe eloko te. Fleur to tiki no fleur, alamuka na ye mpe te. To mpe tiki no te, alamuka na mpe kaka te. Essentiel ya rien kaka ndenge asomba uniforme nanga eza ah naoki tika ngo bataye batongi nanga mabwaka se so mpe bodi so mpe nini nalata so mpe namoki etaye yango basisi te. Naza bapièce nanga na palin, baveste nanga mpe nanga Dide Mokulupa ayelanga. Oh bon bon, dans Dide de Mokulupa, dans Dide de Bogos parati na pa mpe nanga Dide Mokulupa mwana poto ya tongo. Naza mpe nanga ya maki mwana papa ennemi de la pauvreté ayelanga baplan. Naza baplan ebele. So uniforme esili te na olata nanga mamu nanga. Naza calme, naza nga l'aise. Tolela Mama Shako na honneur, na valeur ne, na respect na ye. Biso tosala te, tolo totalaka ye na TV. Toza na susi alela mama. Toza bakoni, tolelaka na kosekisa, mais toza na susi na mitema. Ndenge aza na susi, naza ntango jeune Mama Shako te, mais akufi. Donc raté mpena artiste préféré na yo. Franchement, je suis désolé, mais eza makambo ya vie. Baoyo batikali so tobengi bato, mpesa so chance atourne na bino mpo toala nsengo atourne na bino heure nyonso tomona bino. Mais on dirait bazalaka mpe minene, baoyo batikali oyo, mpo nayoki Mama Shako nde mutaka mpena. Bazala minene te, bazala minene te. Ezalaka problème ata na ye mosusu okobengisi programme ape na programme mosusu azwaki daya mbongo. Aza mpe motu ye moko okete akaboli akabola a te. Ezalaka ke ofixe jour na programme, tomoni mama moseka te, babengisaki lelo, aye lelo. Toza na ye a ezalaka ata na ye so aza na ye libre ya po eza mosala ebimisi akoboya yango te. Madali Mbemba na Nat, Madali Mbemba la patronne, mm Madali Mbemba depuis Nat atala makambo ayebi ndenge mamoyo ekendaka. Ntango obwaki na Nat, namoni souve na ngai Fabrice Mola, le boss de boss na kati ya Paris, Fabrice Mola. Fabrice Mola osala na ye partenaire na biso, Fabrice Mola ya Solgan Seka, biso Fabrice Mola ya Solgan Seka. Biso biso na kati ya masuwa kotiva partenaire na biso bala mibale, Fabrice Mola ya Solgan Seka na Bourse Carlos Oliver de Mama de Nokamba, Mama de Nokamba. Mais telefone nasomba na mbongo otikelanga na kini ntango oyaka nanga abombana te. Mama de Nokamba, ntango oyaka, mbongo otikelanga yango nasomba telefone yaka motema ya Bourse Carlos Oliver de Mama de Nokamba. Fabrice Mola ya Solgan Seka, trop simple, moto alobaka te, poche nde elobaka na place na ye. Ye moto na poche, na place ya poche, moto na place nde alobaka te. Baza kwa bave nanga, baza kwa bave nanga, ve nanga aza ya Papi Kapa et tout du monde. Bato mo basolaka bien, Papi Kapa et tout du monde ya oyive ya Papi Kapa et tout du monde. Bato bapetit na bango tozalaka bango sikoyo nde mikolo lobi naki na international. Dieu merci Mboka. Dieu merci Mboka. Ya Marlène Tessa. Dieu merci Mboka tokende jour wana na Kasau. Patron ya Marlène Tessa, la patron. Et soki azalaka bona na jogo mosusu bazalaka na Arnold Kakesi. Arnold Kakesi Mulumbe. Moi soki na kati ya Belgique. Nga mpe bajogo balingaka mingi. Kasi nga bamasa na nga bave na nga bajogo. Kwa Shiki Tolemo Mabidi. Oui. Atala biso. Ndeni bosola ne be quartier. Shiki Tolemo Mabidi to soigner très bien. Et dit Momo Ndoka Botu. Et bien so Oscar Maritu. Ye wana le millionnaire en culotte. Oscar Maritu depuis Chine. Bi Junior Kabananga okosha. Babi saison oyo tobandi oyo na Chine nde toyebi ke yo mpe salu makambo biter obimaki biter na kana bona championnat Chine se obenoka biter. Voilà, tokomi na so mpena na suka émission biso, parce que artiste na biso tozwi ye pied de verre otourne, azotourne na ye bamama na bango ya théâtre. Donc wana toyibi ye nasengo. Encore une fois, merci beaucoup. Donc mwa bakeke dédicace na yo et puis numéro de téléphone na bato baza na besoin aussi biberon bacontacte. Oui, mbote na ngai mingi napesi na Jetuka Bongo depuis Canada. Merci mpona contribution matango opesa ngai. Merci na madame. Mama Jetuka Bongo na Canada, Canada, merci mpona contribution matango opesa ngai. Mais naozela yango mpe ka ya ngai. Mbote na Madame Limemba depuis Nantes, nabosani te Geneviève Kitoko, mama sociale, tamoni Geneviève Kitoko, mama sociale, namoni mama mpe nanga Bode Kitoko te, nabosani te sala nanga Mami Mbala depuis Allemagne, sala nanga Mami Mbala depuis Allemagne, nabosani te mama nanga Adi Lisomba la diva, mama Adi Lisomba la diva, mère nanga Romélie Luzolo la blonde, la poupette, fille élégance, Romélie Luzolo la blonde, la poupette, fille élégance, mère moi asolaka bien na Allemagne, bozalaka kuna bamami Mbala na Allemagne, babi tosolaka solaka, nabosana te nyonso balinga nga, naza nanga limona nga ezali plus 241 plus 243 plus 243 81 71, moni ozali limona nga yango plus 241 plus 243. Willy Musheni. Ah, ya Willy Musheni boss, hein, Willy Musheni. Plus 243 081 77 25 554, 81 77 25 554, limona nga. So okomi nga na WhatsApp, eza na Instagram, na Facebook aussi, Libéron nama nde naloba te. Donc tokomi nazo mpenza na suka ya suka ya émission na biso. Nabosani te babi ya ministre d'État mpe nanga ministre d'État Guy Luando. Guy Luando. Ministre d'État Guy Luando. Papa social. Olaki nga car nabi ke anel koza mpe na biso Guy Luando, ministre d'État, kaka nanga nazongo kala mingi te, na pepele na kalime na bosana eloko te mingi, kar nanga eza Afikembo, mama sociale na toi, Afikembo. Oyebi Afikembo? Ah? Oyo ya mwindo ngolo. Afikembo na 3, mama sociale. Waka na Lyon. Yaka na 3, Afikembo na 3, Afikembo. Amwindu boye. Afikembo na 3, nga bika Afikembo na 3. Ah, seke mena moto abato. Afikembo na 3. Donc tokomi na so mpena na suka ya émission na biso. Bokotakota, bosabonner, sabonner, bomesana na émission ya bino Libula ya Bastar. Awa nde tosekwisaka bastar, awa nde tobetaka masolo moko ya kitoko. Namoni Afikembo et pourquoi pas aussi Anana Kapinga, vrai chéri. Namoni lisusu Olga Chanel Bilengi.com, la parisienne, babi groupe na biso ya WhatsApp makambo, et pourquoi pas aussi à l'artiste, le grand rappeur na kati ya Angleterre, Smoke 9D78. Merci beaucoup pour la citation na na Wester, obukela nga Wester. Donc quant à moi, Aigle de la presse, je vous dis ciao. Là obo trouver nga l'émission oyo ekoya.